Mbote bandeko azoka pasi pe mawa na mai na miso ezobima ngai mpona makambo gouvernement aza kosala. Botuna nanu gouvernement atonga ba ekolo boni. Gouvernement asi atongi ba ekole boni. Combien des écoles que le gouvernement a déjà construit dans le Haut-Katanga ou dans les Katanga? Bola kisabiso ba ekole boni asi atonga. Lui, Shawana Batongango, depuis 1965, ça fait 57 ans. École wana eza ko exister, eza toujours malamu, eza toujours kitoko. Bakoko na biso batanga na école wana. Ba parents na biso batanga na école wana. Bana ya ba parents na biso, ba grand arrière parents na biso batanga na école wana. Ndolo ba oki ko sala ta 4-6 générations batanga na école wana na Luisha internat Luisha. Ezali internat moko eza très réputé. Le lobo ko iselo ko batonga ki na 1965 et sali 57 ans bientôt dans 3 ans que ça 60 ans. Ndolo ba ezali qui a indépendance ya Congo. Ndoloba 5 ans 1960 Congo a eu indépendance, République démocratique du Congo. Na 1965 5 ans après bae Kotonga Luisha. Université de Kinshasa batonyango na 1954. Université ya nini ya Kisangani batonyango na 1960. Na 1956 batongi université ya Lubumbashi. Na 1965 bae Kotonga Luisha. Ndolo ba 5 ans après indépendance batongi une grande école na Katanga Luisha. École kitoko. École biso totangi ba papa na ba mama na biso batanga ba koko na biso batanga ba tata mwasi na biso batanga na école wana. Lelo bokende ko détruire école wana. Bo détruire ango kaka boye. Gouvernement yebisa biso ba école boni sotongi na kati ya Katanga ba école kitoko lokola Luisha. Osotongi ngo na kati ya Katanga. Tokotindela bino ba image botala école kitoko wana ba détruire ango parce que bazolinga kozwa minerai siko bana wana batanga ka na école wana. Bana wana bavanda ka na parti wana. Ba koma ba chômeur banda kotanga lisusu te. Et pas ibokanga ba jeune alobi baza ba kuluna. Bokende ko boma et pas ibokende ko détruire école oyo botiaki ata libanga te o botonga kité papa gouvernement bozo kasonité botongi ba école boni ko banda banza bobandi gouvernement na bino oyo botongi combien des écoles bato baloba te soki balobi o bafingi bino soki balobi o ba critiquer bino bato baloba te école na biso kitoko wana Luisha o biso totangi internat na biso Luisha soki muto abimi na école Luisha lycée Luisha muto abimi kuna ozo sentir que oui muto awuti classe akende ki kotanga ezali internat malamu lelo bakende ko détruire ango po bana na bino bazo kende kotanga na poto bana wana ya ba pauvre bazo tanga na internat wana baza kotanga na école wana bakoma ba chômeur bakende kotanga wapi. Il y a des parents qui n'ont pas l'argent pour la bafouter la bango ba billet bakende kotanga esika mususu na ba école malamu ezali bino bo sali ba école boni. Bo sali be kol boni boni bo détruire Luisha wana bo sali be kol boni bana ba utaka Luisha ba eti na gouvernorat na Okatanga ba eko déclarer makambo Luisha bo so continuer ka bo détruire école wana bana wana ba kende wapi bo se bo préparer école na bango po ba banda kotanga ou bien boningi ba banda kotanga sous le soleil moye ezo beta bango ba tie malala ba tie mandalala tableau ya nini ya mabaya ndo bozo linga likambo nini na Katanga likambo nini nzambe eloko nini tosali soki ba minerai na bino soki mbongo na bino ba extrait minerai na bino bokende kozwa mbongo na bino me botika na biso école na biso à Luisha botika patrimoine na biso une école qui a été construite après l'indépendance après 5 ans d'indépendance ba construire école wana bato ba construire zaki école wana baza bazoba te basengaka ni gouvernement mbongo école wana batongi yango bango moko balobi ke bana côté bo bazomona passe batonga école oyo olie botonga ba école ya kitoko na ba province mususu bolingi bo détruire yango moko nini bokotongela biso école ndenge wana bokotongela biso yango mokolo nini gouvernement to sali nini
bino ba député provinciaux ya Katanga boza wapi mbongo baza kopesa bino ba détruire Luisha moi ba député les notables du Katanga ba chef coutumier à Katanga benda ba détruire école ya Luisha inafundisha bantu na bantu inafundisha banamuke inafundisha batoto leo moko ba député bengine ba repita ku Luisha uko na chikasema bagage intellectuel la muntu arifunda ye huyu Moi, on va détruire l'école à Luisha. Dieu ya franc ele be kone mipati ya pale bata détruire l'école. Est-ce que mko na kumbukia bale batoto batenda kufunda wapi? Banze kufunda mu nyumba banaweka mandalala tableau ya nini ya mbaro be kone banjikia kule kama mvule nanza batoto bala zambalala. Batoto banatokaka kuma Lumumbashi banatoka kuma Likasi banatoka kuma Kolwezi banenda ku internat ya Luisha. Beko natoka kuma Kipushi banenda ku internat ya Luisha. Moi ba député bale turi chakula kaji yenu ni nini bino ba député topona ki bino ba chef coutumier likambo nini boye bisapso likambo nini bolingi botika ba détruire internat ya Luisha o etangisi batuna batu ba parents na biso batanga kuna na internat ya Luisha bakoko na biso batanga na internat ya Luisha biso bana na biso batangi na internat ya Luisha lelo bokende kotika internat ya Luisha ba détruire ango boye patrimoine monene na kitoko ndenge wana bakotonga ngo mkoloni ne pas gouvernement azoko kakutu kotonga ba école mike te kaka Luisha nda okende kotonga yango bino ba député ha Katanga bino ba député à tous les grands Katanga mosala bino nini bolingi bozonga parlement boki ko provoquer eloko moko na parlement ke ba détruire école wana te bazana droit ko détruire école wana te soki bambongo la bango bazela kaka lwalaba epesi bango mbongo Tanganyika epesi bango mbongo bazwa mbongo na bango mais to sengi bango batikela biso école na biso ya Luisha. C'est un grand patrimoine pour nous et sa fierté pour la biso bato totanga na Luisha. Likambo nini ata nzambe na likolo kosepela na bino te soki bo détruire école à Luisha wana malédiction ekolanda bino na bana na bino ba député o toponaki ekolanda bino na bana na bino na ba mikonzi na bino nyonso na gouvernement na bino nyonso ata malédiction na elandi bino lelo te un jour Dieu va vous frapper nzambe akobeta bino nzambe na likolo azali komona nzambe na likolo azali koyoko biso tozali kolela boki ko détruire jamais Luisha wana bana bakendaka na gouvernorat président et assemblée provinciale à Okatanga les enfants sont venus là chez vous bana baye pa na bino kona baye kolela bi bazoninga ko détruire internat à Luisha bana wana bakende kotanga wapi est-ce que bozana souci à peuple bozana souci à bana wana bana na bino bazotanga na ba poto bana na bino baza bien mais bana oya biso internat à Luisha zo salanga passe na motema soki muto oti na internat à Luisha ba pesio valeur internat à Luisha ezali internat on a construit après l'indépendance 5 ans après l'indépendance on a construit cet internat et les lobo détruire rango na mikolo muke kaka et là on a kosenga bino ba autorité ceux qui va détruire Luisha ba détruire Saint Boniface parce que Katanga mobimiza na minéré ba détruire Sacré-Cœur ba détruire Wema ba détruire Twendeleye ba détruire ba école nyonso ba détruire ba école nyonso ya Katanga minene Chondo na Likasi ba détruire na Kolwezi bo détruire ba école nyonso wana comme ça ba Katange batanga lisusu te ndenge bino ba député topola ki bino bo kende kuna na hémicycle bo vanda ba pesa ka bino mbongo bino bo croiser ba bras parce que bana na bino bazo tanga na poto bana na batanga te soki ba détruire Luisha ba détruire ba école nyonso wana na tangi ba école nyonso minene non la bosani ba détruire rango comme ça qu'on en ait fini une fois pour toutes. Parce que toki ko sepelete ki bana Luisha ba manda kotelenga la ba kotanga wapi les enfants qui sont allés à l'internat ba futi ba minerve na bango pona année oyo classe elingie banda bientôt bana wana ba kende wapi solution ni bozuli bango école bino botonga kité botiaki ata pierre moko atate boyo kananu ata soni boyo kata motema pasi la destruction méchante
la destruction méchante au bozo sala wana ezali motema malamu te wana nga nazobenga ngo eza kindoki eza kindoki eloko botongaki te bokende kodétruire yango na mokolo moko bokotonga yango mokolo nini baekole mosusu kuna eza kutu ata na babante vous êtes incapable ya kotia ata ban moko na baekole wana mais ekolo batongi na mutu mosusu bokende kodétruire yango eza malédiction mpona bino bokanisa boréfléchir bolala boréfléchir nazotia mbela na mokili mobimba boyoka makambo ezoleka na katanga bandeko soki bomona internat luisha wana ezali internat mbala zomi ezali internat mbala zomi ezali ekole luisha mbala zomi pasi na motema bana mosusu bazotanga na baekolo eza ta na kombo te soki mbula ebandi babandi mbangu mais patrimoine soki botala ekolo batonga avec des briques rouges mais balingi badétruire yango na mokolo moko bandeko tozokende wapi na gouvernement oyo ezanga mawa gouvernement sans cœur tozokende nango wapi epesinga pasi na motema nalali te nzambe atala bino badepute toponaki po bokende kaka kozwa mbongo bazodétruire biloko na kati ya katanga bozobeta maboko nzambe atala bino